Dollar 5 million nde mbano Département d'État ya États-Unis elaki na moto nyonso akopesa sango ya Seka Musa Baluku, mokonzi ya ADF to ya Daesh na Ekolo Congo démocratique. Na 2021, Washington esakolaki Seka Musa Baluku na ADF badongolo miso ya bapaya na mokili. Mokambi ya etuka ya Nord Kivu, lieutenant général Constant Ndima, akangi nzela ewuti Goma kino Kanyabayonga, Rutshuru, Pinga to Walikale, kaka mokolo moko nsima na kofungola yango. Mokambi apameli mobulu ya batomboki M23 na koboma mokumbi motuka moko. Martin Fayulu apameli mbulamatari ya Ekolo Congo démocratique koboya kokata boyokani na Rwanda mpe koboya kosala yango bitumba. Mokambi ya ECiDé mpe liboke Lamuka apameli mokonzi ya mboka koloba ete bitumba bikoki kotia mapondami na likama. Bato koleka 300 batie manzaka na mokanda ya kosenga Dr Mukwege kowelela bokonzi ya mboka na maponami ma 2023.